Bote maman journaliste, c'est comme on a Christian de l'IDPS, donc tous les militants et les combattants à partir de la. Bon, maman, elle est l'IDPS, et c'est comprendre. Mais les autres qui n'ont pas par rapport à Marambo, à crash, à avion, à Siboyebi, oui, le bas mingi, pe ba autorité na biso pe ba sala ki mo point moro ba lobela biso. Mais ezala ba point mususu oyo ezala ba point ba divergence oyo ezala entre biso pe na ba autorité na biso pe na bande na biso mususu ba combattant. Bon, maman ti lelo na ko assurer yo biso to ko loba makambo oyo ezaki ya lokuta te. Bon oui que biso to uti l'opposition ba kosa biso pe mingi temps régime en place ezalaka. Ba otomona tondo mona ke porte-parole du gouvernement ya kala ezalaka. Likamo boye salami boye ye aya ba ndenge mususu même biso toye bisayo biso to IDPS to biso to banda opposition tinde to ya boye to za to lugara état de droit to lugara besoin to solution peuple congolais to ba marambo ezali pour to ye bisayo ke avion wana ti lelo pa mama emonanité ti lelo avion les la recherche dans les monanité bon maman eloko e ko to ba ke e pesa biso kanda ezaki to mona ko ezali roi atata to mona ko ezali roi la ba lukai ba meka parce que le président de la République a voyagé, il fallait voyager dans des avions. Des avions, il fallait les matin. Avion, le président de la République, il y a la logistique, il y a le président de la République. Mais pour la biso, tout le monde a le roi attentat. Le roi a ciblé qui a vu la présence. Maintenant, madame, Dieu est grand. Il y a vu la présence de la République échappé. Né au Anandem qui ciblé. Donc, nous avons tu éviter ceux qui tombent en crash. Tu éviter ceux qui tombent en détournement. Tu éviter ceux qui tombent en ninimètre. Si tu as assuré, ok. Avion, il y a monanité. Bon, maman, elle a surtout vraiment bien, elle a 7 mingi. Elle a créé des ordres awa pour la biso combattant. Tout ça va bien pour la biso combattant. Awa na lo belango na lo ba et na zo betant que moko ya bande ko na nyoso ba combattant parlementaire debout. Pour la biso to tangi komba mutute. To qualifier la biso te que o mutu tel mutu a mener ba biloko wana to a tenter le roi. On y place ça. To tanga ki combo ya mutu te. To le bité que oh tel o azaki l'ancien régime yende mutu abete le koana. Mais biso to tel to ça qui to le bité to temeli acte wana o ezaki ya tenter le ko ya le rwanda salami ko tenter le koana ko cibler avion o ezali ezaki la logistique ya présidence. Pour la biso to mo ko ezali roi danger. Bon ce que ezaki so ezaki avion au présidence république azaki. Dès le to na to le bani. Té des ordres la biso wana to moment to bango bien. Tobi te biso sali désordre de son unité mais biso moi biso ta IDPS ba biso abosa na ngote biso to za IDPS dès que to mone lo mo boza suspect biso na ba aide politique na biso to mona déjà to telemela ngo déjà comprendre to mona déjà que ça ne va pas il y a un danger maman to za doit telemela lo pour la prochaine fois ça nini ils ont ali sous-souté et se répéter le sous-souté mais j'insiste bien que awa biso to ça que le roi là to tanga comme mutu te que tel ne mutu a ciblé le roi là. Si vous se posez à l'autorité, vous avez dit que non. Ce qui est un bateau, vous avez 4 biso, si vous avez un bateau, bon, tu évites. Moi, les biso, les abonnés, attends, tu dois avoir un peu de sous bazara. Voilà, tu regardes, tu as un peu de sous bazara. Ah, bilo, le bar, moussou, bon, le bar, moussou. Mais pour la biso, tu le bibo, pour la biso, il dépêche. Le col, ce qui est un peu de pion, nous, on ne peut pas citer les noms de ces pions. Biso, tu vas biso, biso, tu as télémé, tu as qui clarté. Au moment où il y a des combattants, au moment où il y a des parties de biso, il y a un problème entre biso et en famille. Il y a des exposants dans les médias, mais il y a des biso en famille. On a soulevé un point. Oui, ouais. Mais bon, convergence c'est ça déjà parce qu'il y a le point de convergence c'est ça. Oui, biso tu as la force de brutaliser la coalition. To boyi toza la poste to brutaliser séparation de coalition te to boyi le roi toza la poste to brutaliser séparation de coalition te parce que to yebi ba biloko ko dégénérer et ko la biso ba ramblo mususu to romona ba crise on habite Hollandais président de la République na France 24 ndera lobara toza la poste to se séparer te po to bi que ba biloko ane remener remema ba crise et remema biloko moko boye nyoso na to te toza ba ça boye on a minute yo biso to signé to linga coalition parce que tous on peut gouverner ensemble. Gouverner ensemble c'est-à-dire quoi excusez. Gouverner ensemble c'est-à-dire que biso to gagner qui présidentiel. Bango va gagner qui institution mususu na ba parlement bilo surtout. Si que le roi to la poste à bonne gouvernance. Le roi to la poste to
président de la République Abini a prôné Kimia paix. Le roi a posé la paix, il y a un bail qui non, tu gouverner ensemble. Dès que gouverner ensemble, on a de se former une coalition. Coalition, on a, ce que le bic est dans l'élo, tu brutalisé. Bango baza banga ke après une année, président de la République a reçu un repas parlement. Bango peut pour la bango va que non, biso qui peut la trouble les autres et que on a bando menacé biso peut toza à toi au sanini, il y a quoi sa présence. Tu as to boy ba crise wana. Biso tozo booster, toza poser to booster ba crise wana no stuté. Mais biso to le bi boy. Oh, secrétaire général de biso lobi que non, biso toza ba zoba, so to lobi que non, to baby to panza coalition non. Nous on n'est pas des fous. Non non, té yoka biso. Yora de bisayo. Biso toza ba fouté, to loba que to panza coalition na té. To e ba conséquence nini eroya, so to lobi que to tia des autres panza coalition na. Mais tozo ko exigende to sengi. Toza la posa ya, biso tozo exiger. Mais ça ba autorité na biso. To sengi na bango base à la claire na biso. To sengi na bango ba veiller sur sécurité du président de la République. Maman, to longi to ba que soit la coalition, ceux qui to bi que to la coalition, to botolingi to prier pour la bonne gouvernance et que biso to ko mabasi, bango ko mibali na biso. Non. To lobi que bango ba veiller na sécurité du président. Seigneur ba que oh FCCR le droit de la coalition et comme évangile. Alléluia. Amen. Non. Vous voyez, la coalition, bino bozo ba partie prenante de la coalition. Ce moment que le camo besoin marcher, mais il faut voter les mélanges. Il faut poser un contact nabiso. Comment est-ce que bino boza est-ce que l'homme soubonu voyez bien ou bien voter. Parce que vu ce que le vie à présidence de la République est comme un danger. Parce que vous boza le camo ça la massima boya tout na biso la qui va combattre ba le camo na non. Biso de biboye. Toza na posa ya vigilance. Toza na posa clair éclaircissement salama. Biso ba combattant yango to moni biso on a biso biso ba militant biso ba parlementaire debout et là tozo créer siko yango kalaté boyoka yango to comme to ça lettre siko tout to komi bongo on va écrire une lettre, on va introduire une lettre ici ba ça la biso siko OK biso ba combattant to senga siko ceux qui ba to za to que formation pour garantir vie ya président na biso to ça là to ça pris bisa yo eza biloko biso to déplorer pas mal obi biso souffrir fort to beta ba gaz mingi to ça atteindre beta ba gaz té ce qui est eloko moko biso to réclamer quelque chose to réclamer na ndera mabe to ça doit ya beta ba gaz té eloko na photo e ba ngo biso to beta ba gaz trop to landa ba mbangu mingi to ça la partie au pouvoir. Ceux qui te montrent, surtout alors te déclarer, et ça alors te déclarer, c'est ma maman a bisoté, c'est ma papa a bisoté. Te déclarer alors comment ça na vie à président, la biso présence de la président de la République. Et tant que biso va combattre, biso te soutenir rien, te soutenir mandat na asili sango tina suka. Trop ngolingate ba brisquer vie na été. Ceux qui te veiller pour le roi ceux qui te réclamer le roi attends te réclamer na ndera mabe. Ceux qui va recadrer biso, ba recadrer na biso ba voix oyo, et ça légal. Na ba voix oyo, yebani tant que na ba autorité à parti. Toyo kaka. Et ça tu mis ça biso le roi de les cameroun toyo kaka té, sur le roi toyo kaka beta ba gaz non maman, et le roi toyo déplorer en haut. Moi pour ndeko fils mukoko maman excusez la personne à 2 minutes expliquer le mot. Au moins ni pour ndeko fils mukoko. Biso ba combattant to idité, to bois qui était. Ande na biso. Abundi pe mingi pour la partie. Aya il est depuis 1993. O ba te belé ba éviter. Au moins ni fils mukoko. Azana nzela moko boye. Côté Moussou ça penché na biso ba combattant mais côté Moussou ça penché na ndenga mabe o biso to rosenga epé lelo az occasion ndanga ala za vienanga l'autre le baboy na ndenga ya bien na le baboy fils Mukoko démarche na ye na ndenga bien ça ke azape na souci le roi biso na combattant pour la vie à président de la République tant azo le baké il faut veiller pour la vie à président de la République. Il faut président de la République comme à la sécurité. Il y a Yemoko et là, on a la raison. Bien. Est-ce que le combattant est un robot? On a un robot que le combattant a souci à la vie à président de la République. Côté on a la raison. Si côté à ma baisse, le refus Moukoko a un peu trop vite. A un peu vite à besoin. Le Cameroun a cité, a ciblé au Azali Moutarégime. Ba régime wana biso to lobi boye au moni wana soki wana eza esu mabe pona bango pona ba autorité so ba oligate wana eza mamna bango etali bango mais alande ko na biso soki azoloba veiller pour la sécurité à présidence de la République aza le bienvenu pour ba suwana pesa bien pour la biso bon
omoni pona ye eza ba mana webisa yo pona nga na omona ngo eza mabe moko te oya sala kiwana omoni pona nga na mona mabe moko oyo bakoki ko charger likolo nango eza te aza mwana mboka tango ayebi information tango aza na ba source d'information soki a dénoncer le moko boye il faut vérifier aza mwana mboka tango a dénoncer le moko boye il faut vérifier aza na droit tant que peuple congolais tant que citoyen congolais tant à dénoncer le moko boye il faut vérifier yango il faut landela yango bon za presser que funda bon funda bon ce ka za ba preuve na ye bon funda so ka za ba preuve na ye bilo ne boko ya il ba suka na biso eza boye biso to lobi boye biso pona biso souci la biso combattant parlementaire debout tozo veiller pona vie ya présence de la République tokoki ko céder le loko wana te peut-être que c'est la perte quelle que soit pression pour que biso biso souci la biso ezake les abongo parlementaires debout oyo bomonara to créer structure on va introduire une lettre c'est le comme boy pour que tobi ke bo akisa biso basoba bo akisa biso ke to lo barato sala le côté mais cette fois-ci to sala yango to compte la lettre s'il faut bâtir la biso la formation to ke no sala formation pour to veiller la vie à sécurité et à présence de la République to za prêt à sala yango dilo asuka na ngai mbote mama na ngai. Bon, vrai dire, naza combattant. Naza combattant pour naroyeba malambu. Combattant oyo kanisate, combattant oyo til naza na ba choc. Après naza na ba problème na nzoto etelemi adon. So ipena ke obani olongola bilamba sali contrôle na nzoto langa na banzo ko seko lembi. Voilà. Non, normalement na koloba boye. Na kondimate maman journaliste au kotisa moi ma bemo bona IDPS. Pour maloba na déjà za kotiwe ngai. Moni na ngai combattant na siège toza na problème morote UDPS voilà toza na problème morote tozali na bon terme na ye aza ya biso ko longa ya biso te akokoma na soki na ngambu nini te akozala toujours na UDPS problème na biso ezali nini tozali ko telemela problème ya ko toucher chef de l'état. Donc na Congo boye bakayango mutako tya loboko na liso ya chef de l'état akokuta na biso nzeta koni ça dit biso ne to banana ko tuba liso na ye po ya zwa kibomoto na ye problème na biso yango wana soki ezalaki siège abimelaki biso kolobake na lingi boye te to boye ezalaki ake makele na biso na oya ye ezalaki mwa coïncidence mais ezalaki nango na problème o mutako ko qualifier mabete biso na siège to lingani te comment ye boye te non tozali bon terme. Bon, omoni oyo bayaki awo omonaki bagazi wana pona ngai atake combattant bazali oyo babeti 18 ans oyo babwaka bagazi wana baya basoda oyo basali 18 ans ya Kabila tala na kize na nga ancien président te mais bazali basoda basali 18 ans na mboka oyo bango nde basali ke biso tozwa bagazi oyo tozwaki non babwaka ngo bango mote balata banini bateni te ngai nalataka nini kaka ndenge omoni ngai yaza na teni ngai nalataka boye ngai azalaka na manduki te depuis 18 ans ti lelo nga nasima manduki te lelo président nanga sali 9 mois sadi naza na posa kosima mpe manduki te biso tokoloba na biki nakoloba na mosapi na monoko esili makambo ya kosima manduki to nini ya te mama nalinga kuta tunanga mutuna naza nango na kati na ngai oyo ezopena kospire na kati na ngai nabimisa bakanda wana nde yango naza nango yango nasengi nanu micro na yo donc naza na batension wana nabandi tika nakende na point vite na ngai bon nanga zaboy to salaki coalition pona eloko moko to bomba ye to bomba pe mboka po makamu mingi bomba make pa na 18 ans moto yo yebi Kabila sali to bombi ye po pe to bomba mboka parce que 18 ans ya sali asimba ki mboka na maboko soki to zoye na facilité na ba sentiment bien bozo luka mboka pe ko kweya non pourquoi na cha bino bino ngana za na kati bango pe baza na kati bino comprendre ce que to okende bato wana oyebi bango o basali 18 ans pona tanga malamu po ba vérité nda malamu bango wana nde baza na posa ba kwisa mboka mais poto kende bien to sala ye kwa soto bomba Kabila mais o to komi ko mona lelo eza yango te moni moyiba lakisa mine na position na ye mutu mabe mi moni si mabe azalaka na nde babaka libuka batutela pilipili so lesi la raté. Ça dit bagazi ya pilipili ebandi biso déjà ngai na nyokwa mingi na bagazi ya mboko yo na 2011 nazalaki mowei na ngai na kufa na 2011 ngai nazalaki mowei oyo azali na 2011 na tango le père
Na banzi mingi bamonanga pe na lekala ba TV mindele pe bazwaki tango ba français ba yaki kotuna biso. Na sala ba portela ba cicatrice na nzoto na 2011. Na masasi ya Zoé. Leki ya Kabila. Abeta ngai sur le terrain na mwa ndenga bimisi munduki na beti masasi muto zali na lalinga na koi na terrasse. Na bandi kota za déjà zo mona longi oyo parce que tango na asala ba on a tala na ganga na dina terrasse. Mais ça ba histoire à vie parce que eyaka mais to lembi ba biloko wana tant que biso ba combattant to za na pouvoir to kozwa sous ba coup de balle te ba gaz te ça dit ba combattre si ba lembi biloko to za na posa sikoyo to tambusa pouvoir na maboko pe misala na ba combattant ça dit misala nde to za na besoin to za na posa ya koloba ebele o te to tambusa micro lelo biso to lobaka mutaye ba faiblesse na biso non posa na biso ezali to sala misala na mboka oyo to mema mboka oyo en avant ça dit to ko zonga souci maté président de la république asali ba voyage na biso tout moni eloko ya pasi o ngala linga ko fongola na biso ba combattant atake bozala banda ku boya wate na senga na bino eloko moko boye ba keti to ya na UDPS to ya kabiso morote to ya kana batu ya lolenge na place oyo lelo banda to sali 8 mois na 9 mois c'est-à-dire ebele ba yeko luka misala ba yaka kozala ba combattant te biso to kolembaka te mama tant que combattant ba pienga musala lelo ba bina ngai bana ko sala na cabinet intel ya ministre intel na yebision musala sila ka 15h ya ko beta tour na 16h à telemaki combattant na kolemba na ngai te ato pesi ngai ba avion na aéroport nji na sali sara musala kuna 16h na kataki bulo na ye na combattant c'est-à-dire liloba na ngai ya suka mama Mars na bandi mama Mars naza na point na yo makasi nazo bongisa ba combattant yondo za na lito ya président de la république président de la république lemso rolanda ngate pour ba parcours agenda neza ya kotonda mama Mars yo vande la TV ko leka ngai pona yebi ko sala ndako na sengi no mama Mars tozo na papier memo tension na biso vers yo problème na biso zali chef de l'état ko yoka munoko no makasi ke biso batu tozali banda po yazo tambola pona biso le cas na koyeza chef de l'état ba combattant posa bazanango biso ba combattant posa na biso ezali ba masasi tozala ngo posa te chef na biso Kabuya o ba tchela biso na parti na bandi na koloba te parce que ça écran lukaye o solliciter combattant zo lunganini ta to yo tika papier memo wana o mona malobo tozala ngo pona propos na ye pe na propos ya Kabundu ça dit biso tozala na posa ya komema lisusu ba coup de base babali na mimatoi na biso te Tonyo kwa mi tomoni pasi tangu mulai bablo kwa na lisute mama Mars yango na bandi na mwanda mbona lobi na bandi ozana maloba o yo pe mwana okopesa ngai mwana yo conseil o pe lobi to kokosonga suba ku ote parce que biso tozana ba tension mabete tant toyoki président de la république a eu problème biso to telemi le rôle banda na palais papa ya quitté le rôle papa zonga tabi makamusala zonga 15h mais banda 15h 16h to monite ndeto telemete luka papa na ba sanction yo moni ba coup de balle pe beta maki mais bata 18 ba yoko mema yango na lolengo ba bomela biso na bandi mama Mars parti na zaki na ngora yango wana tozo na papier pa ina o memo o ezaki o solisa chef de l'état le temps on yo sotu yo zwaka na ye parce que ayoka biso ba combattant tozo kende wapi to ngato koma wapi to boyi ba guerre to boyi masasi to boyi biloko wana to lembi to moni pasi na mboko to lingiso eloko wana te besoin na biso ezali misala besoin na biso ezali to mema mboka en avant besoin na ngana bandi mama yango wana aza combattant nde bomona boye eza ko yo samba te bon oyo elekaki kaka ezaka batante ya coup d'état oyo bomonaki wana avion logistique ya présidence oyo ebungaki wana nde toyaki aboye tomanifeste mwa kanda na biso banini par rapport ya Kabila ba coup d'état na nga monte po tokokashela nga jite bon ezalaka nango bongo ba autorité fo koyeba ba autorité nini fo koyeba sikoyo tension ni bayaki nango tension ni bayaki nango pe tension ni biso tozala nango bango tinde bayaki ana babi bien kete tozaki na kanda fa baya na momo ko boye ya bien mais bango baye siko na maloba moko boye ya kotindika biso nango tozonga bandako ya to boyi ndongo na ba désordre wana bo jamais kokota po biso ne toza ba gardien du temple jamais to kondima la police ya ekota na kati nde bomona wana et la police petine ya kimkolongo ya vendredi ekotaki na kati te ezaya nango ka libanda ba police na biso bazalaka wana batelemela bango bakota na kati o ngana kolobelo ka liboso ezaya kosenga na ba autorité ba cadre ya parti o bazo créer ba séparation ba créer des camps o ezala koto yo ba betaka ba misusu boye na boye za bien te batika eloko mi balé na tiki nyonso na boka nzambe
oyo ekomelaki fils mokoko na baninga misusu ekomeli bango nzambe kaka ye moko asala maintenant oyo etali lisusu makambo oyo ezokomela président de la république biso coalition wana na eloko ya liboso nga na oyebisa bino biso bakombata toyeba yango te coalition wana ezalaka nde na mikanda biso basi boye toyebi makambo wana bacoalition wana te lelo nde eza boye na miniti oyo tinde toyaka boye toya mobimba oyo akokota lisu na banzela chef de l'état akuta nde biso liloba na nga suka eza na miniti oyo FCC en général Kabila comme autorité morale faut bayeba ke avant président kufa biso bakombata faut tokufa so tokufi te président pa kufa te bafundi mukoko bafunda kaka on sait jamais mais banelo mo te basala ye bakene pe nulle part bafundi na bango bafunda kaka. Merci Corazon mbote maman likambo elekaki vendredi passé ezalaki suite ya ba problème ya avion ou ya logistique ya chef de l'état ndenge c'est pas ça qui que avion ezomonana te alors esalaki vraiment bakombata malamu te. Je crois tant tokendaki na élection biso nyonso peuple congolais tozalaki na posa changement ezala na mboka tozalaki pe na posa ya changement sur le plan politique mais lelo tozwi changement toza ko constater c'est comme si to travailler na bateau baza na sengote bango moko ba miyebi alors na armée na renseignement na DGM ba o tout ba simbi ba service nyonso tout ya renseignement ya présidence vraiment toza dessus makasi parce que eko Musabiso avion logistique ya chef de l'état elimwa avion et mon anate soki toke na ba aéroport to meki ko tuna batu to vérifier ndenge avion dekolaka okomona ba olakison même ata na télévision ndenge avion kenda omona kete organisation ezalaka wana mais comment ça fait-il au avion un chef de l'état tisikoyo et mon anate et que wapi to ebité bato bazo sala banquette tisiko no ba pesi suite te yangalo monaki ke ba combattre biso nyonso tozalaki derrière chef de l'état pour la remettre fin na bato bazolinga ba ya ko créer likambo bato bazolinga ba sala eloko bato bazolinga ba betsa biso libakuru yangalo monaki ke auto salaki vendredi ezaki mwa ndambo flash pour ba événement zoya ngai kutu particularité na zolo ba kutu bangi ba boma chef de l'état te mais balingi nde ba piéger chef de l'état parce que soki na tuni na minute au Monisco apesi 3 avions 3 hélicoptères pour basala ba enquête nyonso tisiko no ba pesi suite te ba service o nyonso tout o tozo sala banquette tisiko ba pesi na enquête te so réponse ezani c'est avion limwe dans avion maté mi limwe to avion do ba konzi nyonso tout ba simi ba service aviation nyonso na minute to tout na bango ba enquête ba sala avion eza wapi to lo ba avion eza ba avion limwe yangalo ki na yebiso na bike ba événement zoya bango ba limwisa avion biso pe to préparer baluka boîte noire misala ba pesi ba misala ba ola ka ba boîte noire et c'est parlement budget à parlement et si ba le beli biso to président parti avandi abengi ba combattant na minute oyo budget ya boyeza ba le beli on wana za ba distraction za ngatina ya koyebisa biso ke boîte noire babimisa boîte noire babimisa te na minute tu avion za wapi mais proposition est simple na le bakeloko lycée oya kufela akoyeba pasonga na loba na pesa mo exemple voisin moko abeta ko abomaka yo aboma mwasi na aboma bana na yo aboma baleki na yo aboma famille na yo na kidiba yo komi mokonzi so voisin na bozane ka face à face. Et c'est pour ça que nous avons malam. Et là, c'est la FCC. FCC, c'est bien. Coalition Tosali, c'est bien. Mais pourquoi ils ont simbaté? Ma belle Kakiming. Ma belle Kakiming. Ngai pour la mouka. Ngai avoué combattant. Serait mission Eliezer Azolandangwa yebi. Eliezer Azolandangwa. Ngai na koufé lande ngolanga mobile facha yo talanga tina parler na des bonhommes na ma cravate. Des bonhommes yebi. Na combattre les lotés. Na combattre les lotés. Ngoko yebsanga te. Soki Jean-Marc Abou na parlement abimi vice-président Assemblée nationale parce que bato FCC va voter qui malam to boité. Oh nyonso ezali poison ya seni. Oh nyonso ezali poison ya seni. So na minute toka bwana te. Oh biso to lobaka bo intérêt na biso zanga na budget. Parce que attention toka bwana. To sangana na muka te. La muka il faut ezala. Baza ba bagarre. Babunda
moto akosala ignorance aignorer lamuka babunda. Mais suite ya kokabwana so pe na biso kokabwana politique toyebi te tokabwana ka bo to beta pe FCC lelo tokabwana to vandi mais ona na tia lamuka mal à l'aise te lamuka il faut à l'opposant na parlement poste opposé za la porte-parole opposé azali na Sénat place opposé azali na Seni structure kutu ya opposé azali yango ngana koloba o etalinga na pays nyonso surtout démocratie azali opposition faut ezala na kosenga masa nga Fayulu vient nga yebi masa ada ayebi donc na kosenga vie to bunda to bango nyonso wana o basangani na lamuka basa l'opposition radicale opposition ya bien mais opposition ya ndokité poso sala opposition ya ndoki ka yo moko simba mutu okolela yango na sala opposition ya bien mais biso o nga na ba o etali biso ba combattant o nga na za ko insister nazo zelande budget ya malonga. Celui qui a fait la analyse, c'est parti présidentiel. La police a eu un courage et un courage. Bami yebi bat batinda bango. Parce que ngana koloba jamais kabun tanga yaki ba combattant ba zebise ke bima to solo la. Ayebi biso to kota na kati. O mona ki réaction ba combattant pour la relaxation que parti ba kiti ba vanda kana ba biro ba vanda kana. Ezaka pour la relaxation symbole parti mais IDP eza biroté. IDP c'est ça combattant. Parce que si tu as une histoire, il y a les 13 parlementaires, Pongabi, et ça siège na bango. Bazaka na bakiti ta. Ba tellement akaka boy. Tant ba tellement ba solo di ba panzani, lobi ba ye ba kaka boy nde to solo li boy. Donc IDP c'est la population. Ba chef na biso na zaka ndenge to lo ba structure bien organisé faut kozana ba chef administration fait ça la baza ba konzina biso mais etamboli na bango eza malamu te. Naza kosenga na président nga Jean-Marc, président nga Augustin Kabuya CG, naza kosenga bino pardon bo bongse tamboli. Hein etamboli bo banga bata FCCT. Etamboli za malamu te. So bomoni combattant komi esengo na bino te suite makambo za kosala ezo sepelisa biso te. Biso pe IDP to parti mi ibita. Ah. FCC la parti ba mo ba mi yebi. Nde ba yiba ba ko ba milliardaire ba yebi. Biso parti mi ibité. Le mieux ali que président de la République yemoko yebi. Ba cadre pe parti ba yebi to sala fort somme da kufi na culture ça ni matanga te et vous allez organiser mais la température et les cas qui oyo ils allaient qui kanda parce que on a raisonné chauffeur na raisonné ba combattant na biso ba kufi na buzo ba kaka ba monsieur ba yibi avion ba yibi pe na bango pour le monsieur ba bango ba kufi te c'est ba yibi avion ba yibi pe na bango ozomona ayanga na tolobi ke toza na passe na moté mama tanga ko salama to kolela bango toza kolela pende toza na mai na miso toza kolela yangana tozali koloba ke tozali lisu likolo a lisu même lisu likolo a chef de l'état nani na sengi na Kabila zala na kimia Kabila to kanga ya les na maboko batia ete o yanda linga sala tata te Kabila to rejoindre na maboko to rejoindre les bato FCC o ba beret rouge o ba nani boloba mettant ils attendent la binoté ici bo dans la maille pour la minute to sala ki ba événement ça là non to salité ba événement zoya mais ba événement buzo baté to zolo ba bien ba événement ya buzo baté ba événement to zolo ba état de droit même so to ba kangisa état de droit neza makambo belé na kati même à ta président de la République Fati place yé moko avandi ayebi que ceux qui ka combattant mais qui ko tsaka application état de droit c'est que na yé peut to s'impliquer na yango lo zomona ke état de droit ko salama biso to zana malembe to za précédé na to yebi ba récupérateur politique bazala bongo to lobby bango ba kete banyo te wana da récupération politique ceux qui ba récupérer ba kende na justice ba kende refunda netinga ngapi na luka zo et pour le Lourazo, on a rappelé l'événement, na Poma Angel 2006, 11 juin, Papa Etienne a quitté l'aéroport. Zoé Toki a cortège à Zoé Zoleka et Kenda aéroport. À partir de Poma Angel, si Poma Tete, si Pascal Moura Zoleka na Zoé, Baboma Batuma Sassiboy. 2 minutes, tant qu'on a cortège de l'équipe. Tout le monde dit que c'est bandi ko lokota Bibembe. Alors, Bibemba batouane kenda. To funda Zoé, to aussi sa biso moko na charge na Zoé. To aussi sa charge biso moko. Donc na justice ça. Pour to na justice yeb sanga. Ba okanga Zoé.
point d'interrogation. To aussi sa biso moko. Bango moko ba yibi mabe basala biso. Ba yebi. Soki na lobiso na rappeler Kimbuta après sa biso autorisation en marche. To sala marche. To komaka na palais du peuple. To komi na palais du peuple to temi bambila bakale biso. To tuni bambila mais to na autorisation. Bambila babike ba pesa autorisation to panzabino. Bambila ba fongola mbamo masasi ba bandi obeta biso bo. Ese bibemana bo monango. To ana be venema bibembe to ekenda. To kufi ebele. Alors bibembe na biso na to kufa ekende ka boita. Ego bimisa. Mais ko bimisa ngona nenga mabete. Bango mo ba ko mal à l'aise. Nenga ba ke ko funda ote to lobike te. Se ga yebili kamote. To tangi mutu to lobike yo munguna. Oko ka fatite olengi. Ase oyebili kam. Ah ba bomba nda avion là. Ba bimisa ngote ba bomba. To récupérer biso moko ba bomba ngo. Soko limwe. O crash salami grave ezate. Ba pesa réponse à malonga. Ba pesa pas enquête ya solo. Enquête ya lokuta. Ba lo ba nyonso. Mais nazali ka kosenga na chef de l'État. Président de la République, Fachi. Président doit responsabilité nyonso na maboko président. Président doit contrôle nyonso na maboko président. Naza ko souvenir un jour, naza chance ya resolola na siège. Tozo ke no sala meeting na matete. Ba panza biso na matete. To kabwana, tozo ngaka na 4 jeep papa mbati na siège. Ba tokoti na président yo moko. O vandi solola na biso. Makambo lobaka président tango yango salela yango. Parce que l'alliance yo sangani eza bien, coalition eza nango bien. Mais FCC aboma biso mingi. Makile eza na maboko na bango. Ya no monike makambu tout et simba. Makambu na bango na biso na bango e simba ka te. Ata balobi ndenge e simba ka te. Lokolo e simba ka te, Nzambe pa osunga. Oyebi Nzambe asunga pwani. Ah, Nzambe azalaka bimisaka makambu na ndenge na ye. Po mutu akotelemela Nzambe azate. Nzambe mutu akotelemela azate. Yanga nozomona ke tokende malembe. Yanga nanga nazosenga président afongola miso. Oh premier ministre na senga yo ha. Combattant zotindelo message. Tala budget na o bien. Soko yena budget mo foatina totelemela. Biso mo tozana. Tu as vu ma pièce tout bas ça là. Tu as la bango na budget. Tozali. Oh yanga lelo basuka yangwana. Merci maman. Mbote. Bon réaction nanga nazo déplorer na nukawana accident ndenge salami. Et puis eloko nga nazo regretter makasi ezali. Batu bazo confondre makanisi na bango na Nzambe. Parce que batu bazo kanisa événement esalamaki le 23 wana. O facha kamata ki Congo apesi na maboko ya Nzambe bato bazomona ngo eza lokola aventure le mal na Congo ezali bato bakanisaka soki yo salaka ba aventure na Nzambe mutu nyosa salaka aventure na Nzambe mutu akoza la aventurier mais Nzambe aza aventurier te. C'est ça la grande différence. Bato il faut pas comprendre que Tshisekedi ndenge asapesa ki mbongo na mboka na Congo il faut pas banda ko penser autrement par rapport na politique na Congo. Politique ya Mobutu ezaki ya Mobutu, ya Kasavubu ezaki ya Kasavubu, ya Laurent Désiré Kabila ezaki ya Laurent Désiré Kabila, ya Joseph ezaki ya Joseph, ya Tshisekedi pesa ya Tshisekedi. Alors, ndenge événement ne salami, il faut bien comprendre réaction ba combattant parce que mutu nyoso akufeli mutu. Choc wana ya kozwa liwa ya ndeko na yo mutu akufi. Et ça la ka passe. C'est tout à fait normal. Mutuni nango akufela mutu boye avandi alobi oui eza normal atako tu po asambelaka. Tout le monde va pas bazole la bagnoso bazole. A combien de fois plus fort que biso batu mususu. Ce qui est regrettable les alika na bandeko na biso FCC. Bandeko FCC boza ba congolais lokola biso et lo rezo pesa biso mawa. Makamu mususu FCC azo sala bazo kanison dire Nzamba voyager. Nzamba voyager te Nzamba za. Donc bato bazo sala makambo ndire bon Nzamba za nete to profiter. Nzamba ozala ta oke wapi. Bo sala ki makambo sali mabe il faut bomi kitisa. Tangu bino bomi kitisa nde biso to kotala eloko nini to kosala par rapport na ndenge bino bomi kitisi. Bino bo sali mabe bolingi bolinga bo justifier mabe na bino et pourtant mabe bo sala ki na mpuku na mpesa moni. C'est ça le problème. Il faut tous la réaliser na sala ki mabe na mikitisa na senga pardon. Bateau na sala ki mabe ba yebelo nini ba ko sala frère oti ko démontrer yo ndenge batu ba kufi na mboko na pouvoir à FCC mais comment expliquer lelo au lieu botika
eloko nga na koyebi biso madame ezali ke mutu soki azosala mabe azokonye kovivre azokanisa nzambe aza te nzambe azali nzambe azopesa nde temps mpo ochange eza te ke nzambe azobanga yo par rapport na makasi na yo bien nini te donc fcc soki baza lelo na bomoi baza oyo bazali eza te ke mpo bango baa makasi ubie bayebi français ubie batanga te ezali kaka nzambe azopesa bango temps bacomprendre ke makambo basalaki eza mabe babanda kosala malamu. Bon, omoni na bakonzi ya parti message ezali boye avant ekoma coalition avant ekoma nyonso wana ezalaki nanu combattant secrétaire général po azala secrétaire général il faut bacombattant bazala président po azala président il faut bacombattant bazala coalition ezali logique politique moko eza na contrainte mais il faut bayebaka ke biso ezali lokola Nansi bazotambola Congo mobimba partout même na poto baoyebisa bango le peuple d'abord. Est-ce que bisika nini bango batamboli bayebisi bango la coalition d'abord? Et si nini président tamboli ba peuple bayebisi balobi non la coalition d'abord. Bazoyebise le peuple d'abord. C'est que problème ezali nini? Problème ezali batu basalaki ke Tshisekedi la chef de l'État eza biso. Eza coalition te. Parce que le problème ezali toza nango ezali na contrainte ya organisation na bango ndenge basalaki po babima majorité yango ne contraindre biso tosala na bango coalition mais eza obligatoire na cadre politique mais il faut pas comprendre que batu wana bango bake kosala na bango coalition soki bandimi basala na bango coalition eza par rapport na poids politique IDPS aza nango. Poids politique IDPS aza nango euti na ba combattants. Un parti sans les partisans, les combattants, et ça parti te. Tout le monde ba parti, il y a mallette, il y a valise ezali. Pour nani bazui bango te. Bazui IDPS pour ba yebi poids ya IDPS. IDPS peut ça n'importe quel parti te. Na linga na profiter l'occasion yo. Na si gérer na ndeko na biso Boketu. Boketu faut yeba kaza congolais. Ça c'est un. Nandimite ke Boketu amema bandeko ne nyonso na poto ana bandeko mususu wano soki ye azomona ke bandeko ne ba souffrir bo biso to souffrir te et puis curieusement eloko ba ko reprocher na Fachi ngana zokamba nzambe kutu asala mokili nzambe aza nzambe po asala mokili il a pris 6 jours mais aza nzambe po na nini na 9 jours mokili esala makite. Bon, ndenge nini balingi Facha sili sa passe ya Congo aninane. Donc Facha bongsa makamu nyonso donc lokola ya komi président makamu tout na Congo ebonga. Non. Tout ça va réaliste parce que omoni conseil on a profiter na TV na bino pona pesa. Omoni batu bazo confondre makanisi na bango na ya Nzambe pona nini. To longola eni tribal parce que soko lani na bikolo nyonso eza na Congo. Baluba bazana mabena bangona malamu bato bandundu ainsi de suite ba Congo ainsi de suite donc toko tikalaka ko zo président moko te na mboko yo azanga ta mabe moko parce que problème ezanini problème na biso eza Congo problème na biso eza ekolo te eza kombo mutu te lelo na pesi exemple soki lelo ekolo masango ekiti 200 babando tekela bato IDPS 200 bato afayulu 500. Soki lelo classe ndenge za ofele est-ce que na bekolo bazotuna yoza mutu afayulu to tubu mutu IDPS lelo so transport ekiti 100 francs bakolo bato IDPS 100 francs bato afayulu 500 il faut to chabiloko wana na mutu siko yo lobi baluba ba mabe o boy na boy yebisanga so koti na bisi chauffeur a muluba okita so ken hôpital médecin azali muluba siko autubo tongate photo longola biloko wana problème na biso ezali Congo ya avancé. Ata musaka ta soka ya bongisa Congo on applaudit ata mutabandundu ainsi de suite liloba nanga suka na pesi merci mingi na Nzambe oya bateli biso pe abateli chef de l'État parce que Nzamba confondre ba yini na biso poli kambo e salama Nzamba abatela biso. Mbote maman journaliste. Bon et loko ele kana ki vendredi bon ils ont eu grave le vendredi. Sauf que le peuple congolais a eu conscience
ya kolamusa président par rapport à makambo esalemaki oyo bato nyonso bayebi ya avion nakopesa mes condoléances te ndenge bato mosusu basaute les premiers bapesa mes condoléances oyo bayebi bakambo mpo lokola bankete eza na noku tozosambela kaka nzambe tozwa na ensuite ya malamu mpo tozoka basouption ebele eza quelque part bamisusu oyo eziki tozosambela kaka nzambe suite soit rapport ya malamu ebima. En tout cas, merci beaucoup pour la question. On a place problème vraiment isa yango wana. Omoni combattant IDPS to bimisi bato ebele. Lokwa ba fayulu ba mende banani to bimisi bato ebele na IDPS. IDPS oza bato mayele. Jamais toko kolonga na banda ko na biso ya place pour na kosala des ordres. Non. Biso to telemaki to la musa conscience ya président. Tango bato oyo ya lamuka oyo baza à la base ya makambo bozomona ya avion wana. Ba ye kozwa bato na bango batini na kati na biso. Biso tokutuma pine pona tozana pouvoir biso nde bakolo bato tozo diriger mboka na ministre tokosala marche tokopanza biloko ya bato soki tozana problème kosala marche toninga tokende kosenga nzela bapesi biso autorisation tosali marche tosangana ikando est-ce que le temps boye kosikuta bato batelemi ya ebele boye okuti bato bazopanza biloko ya bato tokuti bato basala des ordres totalement comme memesano ils sika na biso to biso ça des ordres te batinela biso nde moi 100 personnes yo bazara na parti wana mosusu ba yaki ba yo sala des ordres na bango bon pas policier ba yaki tango ba nyangala ka tana ba yaki ba sangai na kasa biso lokwa o moni mas soki eza ebele moi yo contrôler eza raté sauf que toza batongo toza na bwanya mingi to sosolaka na kati ya masque non o aza biso te par rapport à la réaction net si jour wana bato ba yaki ba bambi mabanga to mona ki o baza bato ya biso bato na biso te toza na combattant na biso mo wa shole ayaki pa pesa information bandiko bamema banga bakangi po bete tu comprendre bato baza biso non shole aza zon ceux qui shole aza pire petit kabuya ngana aza pire petit nani bongo ya aza pire petit nani biso nyonso toza ba combattant kabuya aza combattant kabuya aza secrétaire lelo nani andimaki kabuya aza secrétaire aza biso ba combattant pour Félix aza président lelo c'est nous les combattants toza ba combattant shole aza pire petit ya mututé aza combattant bon likambo eza wana izake omoni eza na passage moko na Bible oyo ezoyebisa biso ke mboka na ngai ezokufa mpona bozangi boyebi nalobi yango na lingala po comprendre bien bato baboyaki bapropos ya kabunda te problème eza ke bainfiltre bakotaki na kati na biso bainfluensaki bato mosusu ozomona bato ebele bazwi maloba ya koloba o kabila bazwaki kabila na makambo oyo mama na matanga. Moi je suis bon na kotanga te poto ba tribalisme ko timingi na mboka naza mutu ya kote moko boye na ebi kote na biso na mboka na biso ezala ke no soki omoi na matanga mutu azolo ya makasi azobaluka botika ngai ndoki ye wana soki biwana eza ya nzambe te ndoki ye wana mama na lingna loba boye soit disant avion esali crash ne bato bazolo bela yango ndoki ya liboso akende ko tuitaki na compte na ye azopesa mes condoléances ndoki ye wana mutu a créer makambo ba crash wana fayulu nazotanga kombo na ye mama bato bazotanga na ebisio ke no na Bible ngai te mukanda tata na ngata Bible lobi nini ekolo na ngai soko fopona kozanga boyebi ozomona bandeko na biso musu bazo tellement bayebi kabila nyokola biso na mboka oyo fayulu SPC na cache eza iloko mokoti bato baza la base ya makambo oyo eza la muka fayulu asa na mbongo te pona nini bambongo nyonso ngoyi tikatumbi apesa kai na campagne awa abinela ngo ba conseil esili te mama mabonza pe azozo kaka iza mbongo te mabonza wana azozo pe iza mbongo te iro ya bazaiba yibunga kuna iza mbongo bino bolingi mbongo nini lisusu muzito azalaka ministre awa 200 maisons oyo kuti matata ponyo matata azwa mbongo ndenga azwa me atonga na Congo université izosunga bato na mboka na biso tozo betela mabo te po ayibaka soit po bisa mboka mais muzito atonga 200 maisons awa na habite na famille na za 200 personnes 200 membres ya famille na ye wacha na banda ko wana muzito aza milliardaire lokwa kabila bozomona na pona tumona kabila tumona la mukate fayulu na muzito bato liboso ba Twitter pona ko pesa mes condoléances oyo RTNC na pesi info te ke no avion du cap bango bato liboso bandoki bango wana ay mama bandoki bango wana mama ngai na yebisio ke FCC na la muka eza iloko moko ozomona FCC na la muka ezolo moko bato bakomi ko neti bato ya la muka bakomi ko profiter na sima ya Kongo ya Kabila ozomona loka babi ke no Kabila azo biso en otage na mboka oyo pendant 18 ans na ye ya règne na ye ale bakomi soki balima sala mabe bayebi ke no bato IDPS na mito bango loka Kabila aboma bango bakokimela kana kombo ya Kabila c'est la muka na makambo nyos eza la muka Moïse nani oyo muto aventurier danseur oyo na bosa komona ye nani fayulu
faut le voyager. Beaucoup na siège na beaucoup tout na bango ba question ngana solo. Biso to bien informé, faut le voyager. Avec un voyage en France. À reporter voyage dans 2 semaines. Jean-Pierre Mbemba. Jour au crash chez eux salé. To benga au crash pour les termes ba to employé. Jean-Pierre Mbemba za parce que inaugurer ceux qui fêter anniversaire il y a parti na ye. Donc azo fêter anniversaire à parti na ye pour na ko le keno kala mingité to pouvoir. Tu serais déjà kufa. Faut le bien na voyager été na reporter voyage na ngai. Asi reporter voyage mon colonie. Na reporter voyage na rapport na zela nanu ba ibisanga ke tu serais ya kufi pour to kabola mboka. Mama iko simba te. Iko simba te. Bon, omoni mama omoni batu ya FCC na dossier ya fils moko wa zamwa na ndako fils moko wa zamwa na ndako mais azana mwa papa nyoso na ndako ayebike no na bana nanga na bota 10 mwana oyo azaka teti mwana oyo azaka bona botosi o azalaka mayele te omoni fils moko wa zandeko na biso azamwa na ndako mais azana mwa makamoko boye wa amisali ya ye moko na ndenge na ye azada mukoloti azama kamoka misa ila na ndenge na ye wa tuna kana avia ba parente tout ça là qui des ordres tenazo bandela pour ko IDPS soit ba combattant IDPS ba sala qui des ordres te batu ya lamuka batu ya fayulu ndeba yaki ya basangani na biso ko na kati na biso to telemaki ba ba koti ba s'infiltrer na kati na biso ba tuyi ba pine baba mima banga na mituka si mo la police yaki ana mais la police qui jour à liboso deuxième jour la police biso to zala ki ya ba kanga biso te pona ni lelo to zalia pona la police qui mais ceux qui vont bazala ki ana kati na biso ngomla des autres nigeza la kaka eza bato la muka eza bisoté maman fils mukoko yangani na uchi biso aza mwana ndako mais azana makamuso ya misala ya ye moko na ndenge na ye ceux qui bazo potana bato ya FCC ba potana bango na bango mais dossier ana eko kota IDPS te po IDPS atina ki fils mukoko akende ko sala babete eza pele lomo ba sala te po IDPS cash FCC ndaza bonga bien ke ceux qui to linto ba notama mabe tozana ba vidéo awati ya marche to sala ya bibebe baboma est-ce que musée mutabomaka bato wana to mobutu to zongi sayi suwa sekwa lisusu eza kabila na bato na FCC wana bako silika pona nini so balobeke no bango ni mutu bazala la base ya makambo wana basilika te bango so bazabe to mayele bango lo banini lokwa bo akize biso bozela to mene banquette ne bazo mene banquette wana suite ye bana soki ba kulinga bafuna fils mukoko bazo sala musala pamba basala musala pamba baboma te na mboka oyo FCC boma mutu te na mboka oyo FCC biso tozana ba pota na nzoto lelo soki police kanginga na nzela ba ko qualifier nga fazer to kuluna pona ba cicatrice na zango mais ya ba marche ya ndeko kabila na batu na ye wana bakimbuta wana na ba misusu on liloba ya suki ezake président na biso na président Fachi esika azali moyina na yebiseki azala mayele ezate po azala da mayele na biki na micho biso tozoloba wa asi a renforcer déjà sécurité na ye sécurité ça déjà romata place au banyanga kata na bazala ki wana nombre ya bato monsieur bakisami faut banquette esalema ozomona nazo pesa président biso ka longonya et puis eloko esalemi oyo e bakiseli susu bwanya pona koyeba ke non mutu ozolanya ita musundoki ya liboso ye wana position ya bato alamuki ezaki toke na dialogue ba sengi na Belgique ba fayulu na ba sengi ba dialogue toke na Vatican makamu ya Fridolin ba si ovandaki na salle base ya président Fachi ya ba solola président Fachi a saboté bango donc kana na bango yango bato alamuka problème na ezaki na catholique l'église catholique problème na ezaki ba vanda ba solola mboka otoka bola yango mutu na mutu aza part na ye na ba français bazo motiver bango président na biso azala na molende abange lokote il y a la majorité dans le Parlement, il y a la majorité libanda, peuple n'est majorité président Fachi. Nous avons ça les lorazate. Biso ba combattre biso peuple congolais tout ça on a pour naïe.